Charlie ça. Charlie a un bureau à Ouattara au final. Et puis Charlie sera d'ailleurs, lui il a rappelé à mon ça. Elle a la micro langai. Micro na yo. Vitesse leki. Micro na yo. Vitesse leki. Anana. Donc mingi olo bezate ndeko langa e nganza me matro. Donc na bien. Ba tous nzambe Jésus. Malembe. Ndeko lamuka la pardon. Moi itambo lamuka. Émotion. Lamuka émotion. C'est pas pareil. Ndeko ngai. Donc vous comprenez donc de quoi ça vraiment na émotion zo ko ya ba crise donc à makasi donc pour la Charlie donc vous comprenez que pas na itambo ba crise à makasi bo itambo ya koto na ba rouge ya côté ya quand on a Babylone n'habite sobo mais qu'un peu quoi arranger situation on ndengeni parce que bazoki si moko ya bandeko ya Charlie bazoki si moko bandeko ya Charlie n'habite sozo au courant non biso ranking etali bisoté na mambo sozo au courant que bazoki si moko baleki ya Charlie bon ba kuluna ya côté attends il y a ba confusion ezali parce que ba ranking na ba commune nyonso ba ranking na nango Charlie peut d'abord aza mutu ya batu Charlie aza mutu ya batu na lopango na biso esika papa na biso aza oyo aza nanu mukolo aza na posa ya repos aza na souci ya mwana ye tokosamba na yo te bakokanga yo batie yo na demi ya petit mukolo bakokunda accord ya Charlie Mobutu oza na mamna oloba yango nazo assurer mais bato nyonso ba relation ya Wata bami ya Wata ba camarade ya Charlie Mobutu ba collègue tout ça bandeko nyonso mais ba collègue na ngai en tout cas sécurité za makasi Charlie aza mutu ya bato nde tosolo bapote ezobenga makasi mpona Charlie Mobutu donc on a kipe te tenda et kotinda pe moko ya bato na epe pour venir aussi vous assister te tendai azotika biso te tendai azalaki na butu na moi ndeko na ye moko pa yaki consister na biso abi Charlie aza donc abi singa Robert Kaskito yo artiste comédien mais na biso que Charlie aza petit yo na porta que le cœur aza petit mo la linga qui est vraiment mingi le bien na yemili susu saison sèche za kana tango na yango tango mawa ezalaka tango pe ya esengo ezalaka lelo tango ya mawa kangi biso Charlie Mobutu ake ai ake tambo tengana mo la bandali banini donc il va partager toujours mawana famille à Charlie souvent la zala na gitambo o famille na ngai tito santé ba tutu ba famille na nga par rapport à ka gitambo ya zaki kisasa mobimba dans tolo ba diso Congo mobimba dans yara mo la gitambo te soko lelae kisasa poto par-ci par-là ndemtelela e mon atier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur Nadambu. Après avoir défilé na ba site Pola mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour jeune à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Congo Température. Et y a mon pépé Asika. Ya Tobina Congo Température. Et y a mon pépé Asika. Que donc ils ont vraiment passé comme Libiso na kati ya famille. Premièrement mes condoléances. Merci. Ok, ah toujours sur le nom outil vraiment fraîchement na morgue yangalie ma esika wapi corps ya ndeko na biso Charlie ezali na mokuse tokoyeba nini vraiment et comme les ndeko na biso Charlie azala ki malade ils ont vraiment passé pima mingi et pana biso na we comme les biso vraiment tout s'attendait qu'il n'engote que l'eau mobe comme la biso boye vraiment quoi et pas ya Charlie Congo au bozobenga Mobutu Charlie a bela quitté au biso de bina libota azanzu to makasi atambolaka lundi dimanche samedi azaki na bandeko ensemble mais en arrivant mardi Charlie ayaki nandako
Qui nanda kwa uta ki wapi? Et place ya zalaka quoi. Ndenge mo mbali mso zalaka vraiment quoi. Parce que mo za na résidence c'est pas ya président na bango héritier Watanabe. Mo ropi pa na ndenge bazalaka. Tanga longue pa na nandako pa maman bia zo kalibumu pasi. Il faut maman qui ndoti ka na hôpital. Maman zo bakuta quand ça nito ça ba blague pour zoto makasi bona bia zo ka bien té na nzoto. Comprendre? Et après nango ba si ça sokoli peut aller na petite sœur ba accompagner ti na hôpital ndenge zalaka mo ba soin en tout cas banda pesa ko ka bien té moi soin ba pesa ki ala moi muke na butu wana mais na tongo ezaki vraiment grave aso li alimpasi azo kata bilamba azo baluka azo la mabele tout ça moi ezaki té c'est comme na maman moi pe mapé comme ke maman bolo attention matie donc bilo mo bongo quoi ti comme na maman ko ba cha ba son ba bimisa biso libanda ba tunyoso ti to libanda ka to zo la de la mouvement ba docteur ba côté belé ba encadrer à un moment donné ba yo ko annoncer biso que Charlie a le statique biso tout le monde qui on peluche voilà tu ko bimati to comme à côté à parler to simbi boye place musu to zo mona moto place musu malili parce que to ba raso mta kufi o mona nzoto malili etindaki ke ko komati pa ya pasteur Walesa ko koma papa kendaki na corte pas pasteur Walesa na eliki akende on a biso azana nous qui a profité parce que place muso zaki malili place muso moto peut-être prière nzamba ko sala que de kwazongi parce que tout le monde a pe muta kufina nteme ba ole pe ko chai na morgue na eliki parce que eliki na moto lobi moto akufa menzambe nde tant koma ikuna azaki déjà ko kufa quoi et après nango et ça qui ko koma on a gipé pasteur Walesa oui pasteur alaki voilà azaki déjà ko kufa il y a rien là-bas et ça dit que ko tika bembe na morgue avant que tu aies la morgue, tu as pétant. Tu as un médecin, 30 minutes, tu as toujours quand il y a un déconabiso. Le médecin a bundi, donc Azaki n'est pas là. La société est déconabina zate. Azate vraiment. C'est mon moni. À côté de la morgue. À côté de la morgue, tu as un kaka. Moni, biso zambala yambo, ils ont passé dans le bota ko fait vraiment. Mobali moka mukolo bongo puis jeune fille to tante biso zambali boso ndetinga vraiment et selenga le roi nera wana petit nanga pena donc leki na biso mo libota zaka respect ato sarabiso soto lobi na ye to gangia sekara kaka za na kandate tambo ya kotoyo na ba rouge ya côté ya quand on a Babylone na habité so bomeke un peu ko arranger situation on ndenge parce que bazoki si moko ya bandeko ya Charlie bazoki si moko bande kwa Charlie na yete sozo au courant na biso ranking etali bisote na mambo sozo au courant que bazoki si moko baleki ya Charlie bon ba kulu na ya côté attends il y a ba confusion ezali parce que ba ranking na ba commune nyonso ba ranking na nango Charlie peut d'abord aza mutu ya batu Charlie aza mutu ya batu vous comprenez na loba Charlie aza mutu ya batu leki na biso aza nefe nanga mwana sœur na biso Vicky akenaki biso za pemena na magasin kitambo donc toza pena na magasin kitambo oya akeso mamo eloko na butu parce que to na matanga bon nde bakanisaki par rapport à baranki na bango moi les chete les kaki penda nzoka basaka bato bazolela na Charlie quoi bakanisaka be filtrer par rapport to telemaki pena en tout cas pour na kolanda bakimaki mais na minute on a biso sécurité za makasi na niveau à parler nde to check kimia o ezali to lingi des ordres te to le la Charlie na kimia en tout cas nde tangout na zolo ba on na vandiawa gaz artiste comédien oyo bandeko baza ba militaire o ngana boka par rapport ya musala rolo balinga mi makasi ya soldat balingi makasi en tout cas nde toza simana biso za demi na ebisi bango na serré bango ko sala désordre na lopango na biso esika papa na biso aza oyo azana no mukolo azana posa ya repos azana souci ya mwana ye to resamba na yote ba okanga yo ba cheo na demi ya petit mukolo ba okunda corps ya Charlie Mobutu ozana na mamna loba yango na zo assuré mais ba tunyoso ba relation ya wata ba mi ya wata ba camarade ya Charlie Mobutu ba collègue tout ça bandeko nyonso mais ba collègue na ngai en tout cas sécurité za makasi mutaki bangisa mutute mutaki misa mutute mutayoka yoka biyoka yokate aka gitambo ya zaki kisasa mobimba dotolo ba diso Kongo mobimba do yara mona gitambo te soko lelae kisasa poto par-ci par-là nemtelela yara gitambo te ko lelae Charlie Mobutu wana c'est quoi de quoi est-ce que Charlie Mobutu a marqué bino et tomba na kitambo ou tali vraiment bolobino on sort total la boro c'est Charlie Mobutu a marqué ya
trop moyen raisonner en ezate. Donc toi ye bola mo les gars ye belé. Donc ye ayi mutu moko boye donc trop dans ba bien les gars ye belé. Na mola mabe mo na zona ete atobe bani na ye moko yo lukao. Magada mukolo me ayo luko petit abika ke no tika na to chana se donc makambo luba ya mbalamu na ende kande to lobela. Donc anga mola na mabete franchement. Ok, au moins on a na mabe morote mais lelo ba rimer réseau tambola par-ci par-là na internet que nota kufi suite ça boy. Bon, ou na ko tanga ba kombote na ko confirmer te na ko affirmer pété parce que na journaliste professionnel donc chargé dans domaine beaucoup plus investigation mais na ebité sokolo banini par rapport ya marambo wana batu bazolo loba par-ci par-là. Bon, au moins ni na nyoso photo ba kenon liwa na kobota mana nyonso utaka epanzambe. Vous comprenez ko kufa ya venanga Charlie Mobutu nyonso wana bagime n'importe quoi wana nzamba ebianguka. Donc yeloko le beate toko sous-estimer toko kete to loba n'importe quoi non. Tomboka Gotebe les patrons des patrons ndeko. Voilà. Charlie Gole adaye awa. Voilà. Tout ça que tu donnes tout ça au kokati. Mais tout le monde se bête à porte au bouka bami. Ah, le pan on ici. Le mirani ya buki. Siko le pan on a yo Charlie Akoufi tout le monde inde tu habite soto lobanini. T'es parce que bah tu vas lever au tam d'aller Charlie rien. Oh. Ou d'aller Charlie ça. Charlie a un bureau ya wata au final. Et puis Charlie sera d'ailleurs lié à rapport à Moutinho. Alors quoi? La micro na ngai. Micro na yo. Vitesse leki. Anana. Donc mingi olo bezate ndeko langa e nganzambe ma trop. Donc na bien. Batus nzambe Jésus. Malembe. Ndeko lamuka la pardon. Moi itambo lamuka. Émotion. Lamuka émotion. C'est pas pareil. Donc, vous comprenez que ça vraiment des émotions, il y a une crise de Ramakasi. Donc, pour la Charlie, donc vous comprenez que la crise à Makasi. Mon natie, botalelanga, Congo température, ya maman Rosette et la fleur, Nadambu. Après avoir défilé là-bas, cité Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette, la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Bisonyaso tobina, Congo Température. Et na mopepa sika. Ya tobina Congo Température. Et na mopepa sika.